Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir. Eliwa, omemaka koki, metala makambo tiki na sima. Confusion totale. Douleur na motema na préféré na lela ya kobatama. Noki baloba balarme ya crocodile. Moto aza mordu na sango ya liwa. Asali hémorragie ya esengo. Atikali kaka na mawao. Bisoli oyo eleki nzela ya matama etiola te oyo etangi na motema. Bisi soki ndo bapeshere ebeni ye ezali te mainde etrahir ye kanda ebale o bato bayebi bonge kasi pasi na ye ebise motema na ye moko. S'il vous plaît, kobongisa moto balingaka babetelaka ngo tolo te. Motema nanga eza te lokola zamba o banyama baza sila sala matanga te. Na bilongi na bino moswale epangwisi ma ya miso bongo na motema nanga. Motema nanga eza te lokola zamba o banzete kokweya asalaka matanga te. Oya nde kokosole ngai oya korendre ka visite o bongandi bongisi moko ya bagénéraux ya moloka ye. Mama nyonda alobaka nanga shongoke bamokili ezali mabe. Oui, je les confirme, les mots des méchants. Source ebibisa babola boué. Asipi yango na beto. Déconnecté. Bonsoir, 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 bonsoir. Du matos qui fasse tchac, tchac, tchac. Résultat facile à lire. Je suis enceinte. Clear Blue Digital. Les tests de grossesse Clear Blue. Eliwa, omemaka koki, metala makambo tiki na sima. Confusion totale. Douleur na motema na préféré na lela ya kobatama. Noki baloba balarme ya crocodile. Moto aza mordu na sango ya liwa. Asali hémorragie ya esengo. Atikali kaka na mawao. Bisoli oyo eleki nzela ya matama etiola te oyo etangi na motema. Bisi
soki ndo bapeshere ebeni ye ezali te mainde etrahir ye kanda ebale o bato bayebi bonge kasi pasi na ye ebise motema na ye moko. S'il vous plaît, kobongisa moto balingaka babetelaka ngo tolo te. Motema nanga eza te lokola zamba o banyama baza sila sala batanga te bino moswale pangwisima ya miso bongo na motema nanga. Motema nanga eza te lokola zamba o banzete kokweya asalaka matanga te oya nde kokosole ngai oya korendre nga visite o tongane na bungisi oko ya bagenero ya moloka ye. Mama nyonda lobaka nanga shongo keba mokili ezali mabe. Oui, je les confirme, les mots des méchants source ebibisa babola boué asipi yango na beto ya bilobela bamoni liki banéglige esoso bakomisi mbuma bafiki nzete mama moboti na matanga mwana babibisi ye mopaya ororo pasi mpe mawa mama ya baba bakoseli ye ndoki mpo bayebi azali baloba ya motema nanga eza te ya ebende apatikana lela jokester imeleakai malili mpe solo ya mawa mpo esengo ekei kojeta bomolai. Motema nanga eza te lokola zamba nyama mpe nzete ezokweya salaka matanga te o mialelo mialelo mialele o na bakule naleli ye pasina na motema oyakei aza yanga emene na maternité ya viva nakangaki makolo te nabimisaki yo mpo mokili emona mpe eyeba yo lelo awa okei babosani kilo ya pasi na ngai esala ria napesi nyonso na nzambe na bakule naleli ye jengaka texte baba edina de malokai dinda yango peti ya siza bulantulu apacino teo mwana matete o suluwe weke kayangonda o kaflakitaka selele roi mere malue male hemeneya hemeneya matanga esilaka mbango epai ya bapaya tala ndenge bapanzani kasi epa bakolo na yango te bopesanga ta bopesanga temps mingi hein? Partagez la vidéo, partagez parce que j'ai juste 5 minutes, pas plus. J'ai juste 5 minutes, honnêtement. Je vais pas beaucoup parler. 5 minutes. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. Nathan Zemboyo. Nathan Zemboyo pour Moutounionso à comprendre que tout le monde comprenne ma douleur. Mais je suis obligée un petit peu de parler. J'aurai juste 5 minutes, pas plus. Je ne vais pas trop parler, mais en fait, cette chanson veut tout parler. Donc c'est ça. Sango ya liwa asali hémorragie ya esengo atikali kaka na mawau bisoli oyo eleki nzela ya matama etiola te oyo eliwa omemaka
kaka kokei me tala makambo tiki na nsima. Confusion totale. Merci beaucoup Monica makambo Fabien Lalula, merci. Noki baloba balarme ya krokodile. Moto aza mordu na sango ya liwa. Asali hémorragie ya esengo. Atikali kaka na mawao. Bisoli oyo eleki nzela ya matama. Etiola te oyo etangi na motema. Bisi soki ndo bapeshere ebeni ye ezali te mainde etrahir ye kanda ebale o bato bayebi bonge kasi pasi na ye ebise motema na ye moko. S'il vous plaît, kobongisa moto balingaka abetelaka ngo tolo te. Motema nanga eza te lokola zamba o banyama baza sila sala batanga te na bilongi na bino mosu alepangwisi ma ya miso bongo na motema nanga. Motema nanga eza te lokola zamba o banzete kokweya asalaka matanga te oya nde kokosole ngai oya korendre nga visite o bongane na bungisi moko ya bagenero ya moloka ye. Mama nyonda lobaka nanga shongo keba mokili ezali mabe. Oui, je les confirme, les mots des méchants. Source ebibisa babola boué. Asipi yango na beto ya bilobela. Bamoni liki ba néglige soso. Bakomisi mbuma bafiki zete. Mama moboti na matanga mwana. Babibisi ye mopaya oh pasi pe mawa. Mama ya baba akoseli ye ndoki po bayebi azali baloba ya kose défendre. Motema nanga eza te ya ebende abotika na lela jokester imene na molokai malili mpe solo ya mawa po esengo ekei kojeta bomolai. Motema nanga eza te lokola zamba nyama pese tozokwa ya salaka matanga te o mialele o mialele o mialele o nabakule nalelie pasi nanga na motema oyakei azayanga emene na maternité ya viva nakangaki makolo te nabibisaki yo po mokili emona pe eyeba yo. Lelo awa okei babosani kilo ya pasi na ngai esala ria napesi nyonso na nzambe. Nabakule nalelie jengaka texte baba edina demolokai dinda yanga peti asiza bulantulu alpacino teo mwana mateteo suluweweke kayangonda taflakitaka c'est le roi. Mere maloué, malé, hebeneya, hebeneya. Matanga, esilaka mbango epai ya bapaya, tala ndenge bapanzani. Kasi epa bakolo na yango, te, bopesanga temps. Bopesanga temps. Ok. Voilà, bonsoir, bonsoir, bonsoir. J'ai remis la chanson de Papa Wemba, des fois de suite. Ok. Voilà. Donc, Nazok Sinzembo y beaucoup, des fois de suite. Problème est ça, ok, next.
Bonsoir, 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 boza bien. D'abord, tout au balinga blani no sako. Dabino nyonso oyo boye banga. Dabino tout. O bonanda ngai en fait. Comment y a blani no sako etamola mokili mobimba. Mais je suis tellement affaibli. Je suis tellement affaibli dans le bas que j'ai un moment où on a une limite à ne pas dépasser. Et ça, le la mutumoko, bonsoir à vous tous, Fabien Landoula, Monica Makambo. Honnêtement, vraiment, je vous aime trop les filles. Bozalaka ne bozali quoi. Donc, bonsoir, n'a faux continuons, c'est l'engayé, toujours présente. Donc, ça veut dire que Makambe Zali. Bon, limbisanga parce que même j'ai naza kutu nazo se moucher en même temps, j'arrive plus à supporter ma douleur, j'arrive plus à supporter des problèmes, j'arrive plus à supporter tous les conneries du monde en fait. Oh babenga babuzoba ya mukili na ko kango ko supporter en ôté. Mais je vais essayer quand même de rester un peu plus bref. Donc comme 1h43 du matin, hein, parce que 1h43 comme tu as déjà ton gros bisous à toi ma soeur chérie Mayaya Marie-Claire Chango, gros bisous vraiment nalinga bino mingi. Ça fait un petit moment bino bozo kangate nalingi vraiment beau partager parce que toi que na 113 111 ezo sala penza neti ou bien na kata to bandela mbala sima, peut-être c'est mieux parce que il y a des choses où je vais parler ça va péter. Ba couple bate ko panzana, ba relation ya baninge ko panzana. Ça veut dire que bnano sako alalaki na se alamuki. Donc on a l'amuki, personne ne peut m'empêcher. Bon, continuer qu'on partager. Celui qui en a 100 et quelques vues, à quoi ça sert? Hein, bah, 100 vues, n'a pas coûté mon live cas normal. N'a pas 100 vues, ça coûte n'a partagé. Hein? Monica Makambo, Fabien Landoula, Elengeye, Boza Api. Bon, n'ingisa ma solo, to le kanenge zalaka. Parce que je ne vais pas parler avec 113. Pour moi, la bête a déjà 1000, 800. La bête a déjà. Donc, ce que les cas, 112, 100, ça vaut pas la peine. Je ne vais pas vraiment trop parler. Je préfère garder silence. C'est mieux. Pour ce qui n'a pété, n'a pas pété na 117, 118, n'a pas pété na 120. Donc, hors de question. Je préfère augmenter. Bon, augmenter pour nous péter. Donc, nous péter, ça veut dire que wenge panzani, wenge wana obatwa kanisa. Na linga ngote. Ça veut dire que ça vrai visage à nos sako, na assumé. Donc, on a l'amour qui boye. Ça veut dire que na koti carrière, na koti par rapport à batu moko boye. Na koti groupe mo boye. Donc, ça veut dire que na on défendre les solos. Na ba sans vite, mais honnêtement, na taka nze monangai normal et ça langa bien. Bon, l'état pendant ce temps, la bino va partager en bino. Parce que, honnêtement, je mérite mieux que ça. Non, bunda troté. Non, kene nango bien, nanenge ya intellectuel. Ça veut dire que ngai na choix ya kosala. Na makampe ya koloba. Na pe na poke ya kopanza. Ou bien boza d'accord, bien boza d'accord te. So bon d'accord te, na pe minanga pio. Et le bas na Marie-Claire Chango, Fata Fofana, baya nanga imoko, madame kutu na pe misa mutu naza na kwentar kwa, na mona kabino na musika. Bo partager, bo panza na ba groupe na bino nyonso. Bo panza. Oh, yo so mona mutabeta déjà ba 800 vues, ba 1000, ba 1200, na kenati na ba 1200 vues. On a pas no sola kalika moboy, on nga na solo la lika makambo ya minene boy. Na ba 130, ba 115, ba 100 vues, impossible. Donc, tokende. Je suis un peu dur avec moi-même. Parce que likamo ngana sala, ezali solo, kapena panza, poke tokende na ngondeke sengeli.
Hôtel Libaya, Hôtel Libaya. Donc, je ne vais pas trop parler. Bon, panza vraiment. Ce qui n'a moni bo panzi penzate na okata vraiment live quoi. Bo olimbisanga pe na okata. Na okata na yebi ne makamanga kendaka. Ba coupe o ezali ya kupanza na yebi yango na yebi ngabla no sako na yebi. Bo panzi to panzi poke to ningisi mokili pe yoki mokili pe etandi. Donc voilà. Essayez de consommer plus rapidement. Essayez le test d'ovulation Clear Blue. Eliwa, omemaka koki, metala makambo tiki na sima. Confusion totale. Douleur na motema na préféré na lela ya komata. Mais chérie Brigitte Carla, gros bisous. Alarme ya crocodile. Ouais, mais là il de manger quand tu te retrouves à ta colomosi c'est non. Asali hémorragie à esengo. Ya baleki Brigitte Carla. Tokotika ngoye déranger na ngonga te hein. Honnêtement na position nga blani no sako na zaleli nana iloko ko prouver bata mokilité. Mais le premier ezali que elo ba matro ba faux compte ba memelanga ba message trop. Et comment lokola yo zo soutenir banane et tout ça. Ngai ce qu'on en panza, mais na ko panza pokete na 129 vie hors de question ya. Yo yebi blani no sako ne na tambulaka. Ce qui dit vie, 20 vies, 129 vies, et ko simbate. Ou bien to kati kaka li solo ango, to bandeli ango malasima mukolo molimo nange kola muka, na sola na Monica, na sola na Fabien na ndula, to solo laki. Donc, eza likambu ya kopanza. So likambu ya panza zate na ba 139 et quelques. À quoi ça sert? Na préféré garder calme nanga. Na zala pio, hein? Na solo la ndenge mususu. Yo moko yebi to sola na o déjà ma ya chérie Brigitte Carla. Voilà. Atikali kaka na mawao. Bisoli oyo eleki nzela ya matama. Etiola te oyo etangi na motema. Ok. Bisi soki to bapeshere ebeni ye ezali te mainde etrahir ye kanda ebale o bato bayebi bonge kasi pasi na ye ebise motema na ye moko. S'il vous plaît. Organise Mondele, bonsoir ma fils, comment vas-tu? Osa bien les qui a moto. Ouais bien. Ezate lokola zabao banyama bazasila sala matanga te. Na bilongi na bino. Bonsoir à toi Maya Marie-Claire Chango. Bongo na motema nanga. Bonjour à toi Brigitte Carla. Yabita bisous hein. Azete kokwaya asalaka matanga te. Oya de koko solengai. Oya korandre ka visite o. Bongane na bungisi. Moko ya ba généraux ya moloka ye. Mama yonda lobaka nanga shongo keba mokili ezali mabe. Oui, je les confirme, le monde est méchant. Source bibisa babola boué. Asipi yango na beto ya bilobela. Bamoni liki ba négligé soso. Ba komisi mbuma ba fingi zete. Mama moboti na matanga mwana. Ba bibisie mopaya oro. Pasi pe mawa. Ma soeur chérie Jacqueline Chiza, bonsoir. Koseli etoki. Po bayebi azali baloba ya kose défendre. Motema nanga eza te ya ebende. Apotika na lela. Organise, oh été. Non, on va te voir été. Po esengo ekei kojeta. Oyebi ya na ote Organise. Organise mon Dieu. Yamba pesa tozo kwa ya salaka. Matanga te o. Mialelo. Natiki 5 minutes. Tu le temps de moi ici là.
ezalaki makolo te nabimisaki yo mpo mokili emona mpe eyeba yo lelo awa okei babosani kilo ya pasi na ngai esala ria napesi nyonso na nzambe na bakule naleli ye jengaka tekste baba edina de malokai tinda yako peti ya sisa bulantulu apachino teo mwana mateteo suluwe weke kayangonda taflakitaka selele roi mere malue male hemeneya matanga esilaka mbango epai ya bapaya tala ndenge bapanzani kasi epa bakolo na yango te bopesanga ta boki maloba vie bokul matanga esilaka epai ya bapaya me epai ya bakolo nango esilaka noki te eloko na kosenga na bino batutu boolanda biso o batutu balinga blani na osako bopesanga temps vraiment bopesanga temps makasi bopesanga vraiment temps pourquoi na tie nzembo ya vie bokul parce que na baartiste musicien nyonso oyo bayemba oyo ba dédicace bato mais nzembo ya vie bokul papa wemba eza profond ezali vraiment profond ça veut dire que matanga epai ya bakolo nango esilaka noki te mais epai ya bapaya esilaka noki epai ya bapaya esilaka noki bopesanga vraiment temps quoi bopesanga temps bao basalaki feti bosala feti basalama na bino bao basekaki boseka basalama na bino na bandako na bino me nakoya ntango naoyela bino nakopelisa nakopete nopete makasi yo moninga nazosenga bino bopesanga temps quoi bato bele bamona bilino osako azala te onde bilino osako akima te bilino osako azali yo mona eke nasengaki na bandolobela monika na esa Fabienne tina liboma na nga Josa na yeboye na bite na vanda pena kwa bopesanga vraiment temps bopesanga temps na digérer perte ya papa bananga mais bino bozala mato emangongi bo comprendre ngo te to ngala se présentaka na internet yaya nalobaka nini nazala marié na divorça na bala na bota na divorça est-ce que na veuve noire te il faut zala idiote na mutu ozala mutu epeta ozala mutu mo boye otanga te po bando pesa mutu kombo veuve noire donc j'arrive bopesanga temps quoi bopesanga vraiment temps non digérer belé non loba mukie bopesanga temps bapaya ezalaka keno ba accompagner yo na matanga mupaya accompagner mutu na matanga eza bongo te alelisi yo mais yo moko kolo matanga tala bino bozoyeba te douleur o ngai blani no sakuna nango soki na tali ba video basala na koba blani no sako so na tali makambo babimisa nazoya nango noya forma nango kwa bo s'inquiéter te noya nango mais na koya nango malembe soki na tali vi nanga tandis qu'identité nanga ebima na bala na bota na divorça il faut bozala ba idiot mo boye to ba idiote bo comprendre la signification te que mutu moko boye abima na internet aloba abala abota divorça mais ce n'est pas pour moi une raison ya konie tata bananga oya atikinga aza yanga oya atikinga aza makila ya bana nanga oya atikinga na ko remplacer ka na mobali moko quelconque te oso comprendre
Parce que maintenant, quand ils se déchaînent, les gens ne comprennent rien du tout. Bah, tu vas comprendre, caca. Les gens ne comprennent pas. Vous avez eu le temps de rigoler. Vous avez eu le temps de vous amuser. Vous avez eu le temps de faire votre fête à la con. Mais, nous ça qu'on n'a pas encore parlé. Nana chiffrage à bateau 4 ou 5. 4 ou 5. Nathalie ba vidéo bande konanga ba tindelinga ba cousine ba tindelinga na leli. Nathalie ba vidéo na leli. Soki bo ami tema ba na nenga mabe. Bozo ça la fête veuve noire. Parce que na kufeli tata bana na bolo ba veuve noire. Ok na loba na nganga na veuve noire. Te na cause veuve noire te. Muto akabana na mobali banda kala. Mais papa bana ngope a tiki biso na mokili oyo. Est-ce que vous pensez que vous êtes con dans vos têtes, vous êtes des salopes ou des salauds ou des connards? Mais je n'ai jamais compris quelque chose. Mais vous permettre de péter les binos. Non péter. Et quelqu'un n'entend non péter, non péter. Non t'as la moutouté, n'a moi na ma tête, n'a moi na qui sensou. Famille n'a koli na qui sensu, koli na ma tête. Biso to sito tali baya na kata ma tête. Famille mon côté de qui famille n'a na kata ma tête. Tango tanga ABC secondaire, ABC primaire. Ba famille nyos basa na babi kok na bandaku na bango. Et là monte oh famille moko boya riche mo boya leka famille nanga ezate. Vous pensez que non? Quand vous parlez des gens, quand vous essayez d'humilier les gens, quand vous essayez de parler des problèmes des gens, est-ce que vous me posez ma question? Botali baki koso na bino na bandaku na biso bono sumbat. Bono suma nyeto ma suba na bino. Est-ce que vous me tali? Bozo ki ton na bino ko finga nga blani no sako. Nga na béton. Nga na baoba mwasi. Awo mtole kazate. Na lobaka ngo na kishasa na telemisa. Na poto na telemisa. Na kumaka mutu kaloko mona mobali. Nga muta makolote. Naza idiote te naza iletote ke na tanga o. Monika makomenga o tanga boye. Allez, madame ko Monica, noko otanga tete na sala ka semblante na lobaka. Moi je parle. Beauté zali, design zali, nako e vanda. Makamni se vanda, bo comparer na nini. Allez bino bozui ton na bino, mami ngeni yo. Tala, zela na dozele yo. Tala, non linga na mata. Na komo mata, les filles, ou bien na okata tout de suite, ou bien na komo mata. Na komo ya. Parce que ça na batu musu ngana letsa ba kao, ba linga ba la muka, neti. Non, rappelez batu na batu à la barre. Et ça le compte ok na tribunal des juges. Non, ce que ça batu nyonso à la barre là-bas. J'en ai rien à foutre, j'en ai rien à péter. Au copain nga veuve noire yo mamingeni yo. Yo ko sala fête yo mamingeni yo. Mamingeni nana méchant na yo moko. Mamingeni ko sala ba semblate ko identifier na ba photo na hotel. Na esaka bino na bibo kanga ba mbanga na bino. Na camarade na bino te, na bino te. Omoni nini idéologie ofali abimisa eza nini. Omoni batu mususu ki bosolana bango bien. Soki to solana bino bien. Soko kei na limite mobo ezalaka te. Nako katela yo boza natela bino idéologie pour vous comprendre. Non ça quoi avant na calme. Non ça quoi na tumula mutute mais bino bo sumbola ko ya papa bana nga. Bino bo tumbola ko ya papa bana na ngai po bo finga nga. Po bo na lokola bozali danger. Nazo kitsa bino ba caleçon. Non kitsa bino ba couper. Non kitsa bino bo soto na bino. Bomoni Bossou bon mona moutasela bino vidéo na plus de 1 heure du temps. Plus de 1 heure du matin. Moutasela bino vidéo. Non ça va tout jeter hein. Famille nanga se yebanga. Ngale kutu ba cousine kutu ba yaya na ba leki. Soki to solo la rate ko benga na onga ite. Soko déconner ko sala kutu erreur to benga nga pona ko pupola yo. Nga zala bongo na zala buntu kutu. Na sa hypocrite hein. Voilà. Donc je vais continuer.
Nabimisa nanu ili solango po bo comprendre pourquoi nana kanda. Bo comprendre na banoze la quelques semaines leka. Na banaki cause la quelques semaines leka. Non, OK. Zano ino leka na yote. Les gens sont méchants. Voilà vrai. Avec le temps de tout coup là, ne pas si discipline mobile. Soit tu as bien tout solo là. Il n'y a pas de semblant. Soit tu es solo là. Mato na bine yoka. Na Jésus Christ te na kuluze. Na limbisa bato. Donc vraiment si tu bébé avant de cross the line, avant de prendre la point de non-retour, tu bongisa. Si tu touches déjà point de non-retour, il n'y a pas de négociation. OK. Info, voilà vrai. Avec le temps de tout coup là, n'a pas si discipline mobile. Soit tu as bien tout solo là. Il n'y a pas de semblant. Soit tu es solo là. Na papte, na Jésus Christ te na kuluze. Na limbisa bato. Donc vraiment si tu bébé avant de cross the line, avant de prendre la point de non-retour, tu bongisa. Si tu touches déjà point de non-retour, il n'y a pas de négociation. Voilà. Donc, boyoki maloba non, fallait à l'obit. Je suis pas info, voilà vrai. Non, na faute, na fausseté. Na pas si discipline mobile. Voilà. Soit tu as bien tout solo là. Il n'y a pas de semblant. Soit tu es solo là. Na papte, na Jésus Christ te na kuluze. Voilà, fallait à l'obit boy. Ngana ça normal. Bino batu bozoya, soit boza vrai ou bien boza vrai te. Ou bien to sola ou bien to sola te. Nga pe na pape te. Nga sko na bi na prophétesse te. Ou bien to sola te. Donc bino bato to sola nga na bino te. To be nga na kate. Oyebi ke nga na blani no sako. To kamata na likambo eko sala sambla te ko identifier nga na ba kombo na nga te. Po nga na to kozala ka jamais ki camarade. Na hypocrite. Je suis une vraie personne. Na hypocrite. Na uti ko vanda pendant plusieurs mois. Ya matanga. Nanu esilite. Ya ona tela binonze ba papa wemba. Me pekisi nga te nga nazongela musala na nga. Na ko continue kolela tata bana na po aza muta balangai. To bota na ye nga na bota na mobali moko, na bota na mibali sambote. Na bota ka na number 1, mobali moko. Abota nga ba na mibale. Nga sa assemblea te na ba finga batute. Oh boy na bota te. Na bota na mobali number 1. Ça veut dire que tant que na bota na mobali mibale misatu, je calcule. Nazo yeba ke jowana to bien, amemanga bien, ou bien to beba na na katikati. Na yeba osala assemblea te ke na bota zemi mobo na yambika na dinenga systématique. Pona nini allocation na ngelinge kata na ngana na ba diplôme misat na mboko. Nana besoin te ke non, mobali mobo ya yo baksela ngai un plus. Non. Tata bana nanga, oya balanga. Naza mwasi ya liboso tata bana nga balanga. Ata sale ba mariage pas, ce n'est pas mon problème. Le plus important est que oh mon Dieu, my God. Le plus important est que moi ça liboso ya pesa mbongo. Oyo fete sala mata on a ndota ngakoma Loris la congolaise que son âme repose en paix. Ta on a ngakoma Loris la congolaise parce que Loris la congolaise, elle était la seule personne à eba qui positionne nga. C'est une sœur que j'aimais trop na bano linge mingi. Azat na bano benga ye tantine, ma yaya, ma sœur parce que on a cause à âge mon a été. Mais vraiment la personne qui connaissait ma vie, ba pichu tambo, ba gelor VIP ba yebi. Onga lolo ba yangwana, pichu tambo, gelor VIP ba yebi. Moi, ma vie c'est ça. Et ça, ba to mususu ba panarate. Na yaka na système te ya ba bilamba ba wenze, na yaka na dendaka te. Na yaka na zala posé.
Nayaka na bien na ebi eloko ninga na okanisa na mutu nanga no flashe mbala moko pona te ya mokili. Naza idiot te na mutu nanga pona yeba te ke no otangela neni no lobani te. Je connais ce que je suis en train de sortir. En tout cas, je suis très en colère, je suis très énervé. Na bato ba seka. Liwa tata bana nanga. Nana kanda makasi. Nana kanda. Famille nanga bazala peme nanga pona ko diminuer ngai tension en disant que ozana on a se. Kunda tata bana na yo. Ozana on a se. Kunda ye. Mena nenga mabete soki to telemi na ba voiture to ko telema. To telemi na ba permis to ko telema. To telemi na ba mapagu to ko telema. To telemi na ba talo to kati pe ba jip to ko telema. Mwana mwasi moko ta ko leka nga ya nini yango? Ya nini? Ya nini? To kati ba couper to ko kata ba jip to kati. Vous prenez comme des vazala, on ne pas ça comme ils sont locaux là-bas. Oh my God. Nini américaine, ba américaine wana baloba nini? Basa comme on le quoi basta, wa starter. Au moins isko loko non sakana na bino, mitu na bino bosse lokote. Boy lokote. Na banino na mamingeni au salaire grave. Ouais pourquoi au salaire grave? Ko identifier ngana ba komo na ote. Ko identifier ngana ba filme na ote. Ko identifier ngai na ba biloko na ya buzoba te. Ngana to koyoka na ka jamais mamingeni o za message. Parce que yo zo kanto de ke blen no saka ko bosa na mamingeni o sala nga buzoba. Mamingeni na yebi yote na edayo likolo nonde famille nange fingama likolo nonde bana nanga ba fingama likolo nonde boto nange fingama mamingeni na kotika ote yo kanisi nini okosa asambla ngana eba neba sa asambla te ngana mwana ni britannique na mona matete nazo yena yela ka mutu na facilité na zwa lokola ndeko lokola yana défendre bana na yo bota o bazanga mitu ba biete ba handicapé mamingeni bana no bazala biete mamingeni bana no batanga ka soi ba biete koyeka ko sala assemblée na internet te oyoki ko sala ka assemblée na internet te lokola yo moko mimoni lokola ndo za danger mamingeni na ebio très bien ko sala assemblée te na okata okane na lali so kao no lali so kao makasi ka famille nga yo zo yeba o sola na bango na ninga basambla te na ninga hypocrite te mamingeni o salaire grave mamingeni o moninga nazala kana camarade te na pinga ite mombo muta oyela ngao ba blabla beta lisolo ya mutu boye nga batina anga te nga so muto décevant nga na defana po na bana na yo likola professeur Paul Osat parce que li master grand frère nanga junior okito yo lingo kose langa bosoto mamingeni na ko bosa no te nga na kosa la semblate keba nga na se nemi no numéro 0000 nga ba tsanga kaote nga muna la so kao mamingeni na lalisa yo kao makasi mamingeni na lalisa yo pena kao osasa nga ba jete po nga muta osasa ba jete na vrai mwasi omonanga bien mamingeni na sasa ba jete na mutu mo peut-être non na sima kwiti mo bo na ba da kofinga ba tulikola ba canette te na melaka champagne na melaka vin na melaka whisky nga mela biso musute moko mo ba Porto mo Martini na muta ba bien ya ba Witiste ya ba Amsterdam te keba oyebi nga bien mamingeni ko identifier nga te na otina message bino batu boza awa botinela message a identifier nga na ba biloko na yete na lingi yete na boyi aza femme moko ya ba merde yo muta mema ba problème d'internet ye muta mema ba problème d'internet mamingeni na boyi na mutema moko na boyi o finginga yo koseninga makayo kasinga na koza no ki camarade na age na ma mukolo nengwana mamingeni
Yo ningo ko sela makapondo po o moninga na matama ko vimba. To moninga na za kasaye. Ngana kasaye no kwa yo mamingeni ngana mutu na hote. Ngana mutu na hote mamingeni. Longona na ba betis to ezanga mutu na makolo. Mutafuti nga awa mbongo zate. Mena boy ba betis no mamingeni. J'en ai rien à foutre. À chaque fois yaka muto ba finga koleka nga ya zate. Muto ba nyokola koleka nga na internet azate mamingeni. So ba tu batali yo très bien. Yo ndo muto hypocrite yo muto pelisa moto na internet. Mamingeni likolo na yo to défendre yo no moni makamunyo se bota ba na internet. Likolo na yo. Na bandi ko tanda les filles partager la vidéo di. Na bandi ko silika. Partagez la vidéo to leka. Non tracé moko na moko o ngana bango to sangana esika moko. Na ko épargner mutu tele o na sengela mutu pardon te. Ngabla ni non sa kone na za awa. Attaque une mère de famille. Attaque. O moninga na lamu ki parce que papa bananga yo mamingeni yo ko se permettre au finga papa bananga. Yo mamingeni ki intellectuel nini mobali nini ya malonga o yo linga o ya bala yo abisela mbongo koleka tata bananga. Mamingeni embesi no nyama oyoki yango ebembe na yo mamingeni naba no babizengi yo bota oyoki nga famille na nga epesanga famille na nga epesanga ngana kotika te nani papa bana nga azala humilié na kombo na yo mamingeni tata bana nga azala humilié na kombo na yo boniko yo na très bien. Le premier zali que bino bo comprendre en côté en fait. Moi et le père de mes enfants. Pourquoi n'a bien que le père de mes enfants? Yaya, pesa un album. Nazong c'est là ba photo. Faut ba comprendre les ba bizengyo internet oyo. Ba comprendre en côté. Ba so comprendre en côté botala. Ba bizengi. Moi et le père de mes enfants, bo moni muto awuta yeko kufa yeyo. Bomoni yet yeyo oya ute Ejide Blandine bomoni yango Ejide Blandine bibembe ya ba mama na bino ya ba tata na bino boyoki na lobaki yango na ko répondre bino moko na moko ngana ko linga mémoire tata bana na za salite bomoni couverture est-ce que na fabriqué na fondé yango na fondé te ngana fonda keloko te ça c'est Blandine no sako bino nyoso bomona boyebi elongi na ngano boyebi elongi na nga bien Blandine no sako yeyo bomoni yango tata bana nga yeyo oui ou non ok voilà bomoni oeza mariage na nga bomoni yango non voilà bomoni yango oyo vie nani frère Mbuta. Les cousins du père de mes enfants. Stino Mvumbi. Ah, Stino. Cousin ya tata bana nanga. Bomoni yango. Tala. Bino bo sa batu ba che, na lobaki yango na kolale la bino pongi. Na vandi presque 3 mois na loba yango te. Mais na lobaki, bomoni, ça fait ganani kutu maman nanga kutu ya salon. Plus de 3 mois na soko la kasuki. On est moi ça des frises ça là comme ça souki fier. Yaya s'il te plaît. Combien de mois na beti oh souki nangeza ata des frises te. Plus de ouais voilà presque 4 mois. Non ça bino ba jeter. Nga ça ba blague te hein. Na ça ba blague te. Tala yango. C'est un mariage. C'est un mariage qui a été fait. C'est un mariage. C'est un mariage. Bomoni. Bananangaï. C'est un mariage. Voilà. C'est un mariage. Bomoni yango. Mariage. Bina bataba capti de kabo kangaba photo déjà. Yango. Bomoni. C'est un mariage. Je ne rigole même pas avec ça. Parce que je me connais. Quand je parlais que Blandine Osako, elle était mariée, j'étais mariée. Vous comprenez? Mutu nyosa balaka botaka a divorçaka. Mutu tout a balaka a divorçaka. Bomoni a divorçaka na vie.
Mutu nyonso adivorçaka. Mutu tu abandelaka vie na ye à zéro. Mais nazo comprendre bino te bata mokili. Comment vous ozala naïf? Bon bana kosala ba faux compte, ba faux prix, pona koloba, pona ko critiquer. Là non, na tia dans la photo à Dilaro. Ok, next. Bino batu oyo bomona ke boza danger. Bino batu oyo bozo critiquer. Ouais ba mariage na bino. Motuna nanga na otuna mami ngeni. Ouais mariage na yo. Wapi yango. Ba pese la biloko wapi. Parce que c'est le même problème on a ça au kao mami ngeni. Au salaire nengo seka ngata tata bano ya kufa. Ngana bota na tata bana moko. Moi j'ai eu mes gosses avec un seul homme dans ma vie. J'ai pas eu avec 2-3 gars. Non, mobali moko mami ngeni. Et puis ce qui n'a bali lisusu nga blani no sako, nako takatakate, nako bota na mobali wana, nako banana nuko talela e mobali wana eska za malamu to za mabe. Après na boti. Ngana mosa bisumba sumba te ba setaka ngai, na botaka non. Yango jalousie nango. Yango jalousie ni nango boza nango nanga. Ngana luka bino ba problème te, bino batu, bana basi oyo. Na luka bino ba problème te. Puis soko te mode ya kizengi mode. Oh zota banaye. Aleki tata bana nanga na ki intellectualisme te. Mamingeni, le père de mes enfants fit un licencié. Un chef d'entreprise. Bongo mode bande ko mamingeni. Mode, mamingeni. Tu as fait une grosse bêtise de te moquer, hein? Yaliwa tata bananga. Osali bêtise. Na monako na ba faux profil. Mairie identity na pesi au message. Moko. Kebalanga. Nga sa soko ba jeté, hein? Oebinga très bien. Mairie identity na o répété le yo. Kebananga. Nzoka na yo nde oza lumière DM. Na kebisa o déjà. Apparemment, tu fais semblant. Mairie identity. Mairie. Moi, tu vas pas me... Attends, j'ai pas de couilles, hein. On va se la péter, toi et moi. Nako panza yombanga Mairie. Ok, nga. Non, ça, ça va jeter. Mairie, nga na ndumbate. Non stable. Au moins, ba jewa na pomo bino nyoso bo linga bo salaire avant. Na koma na kanda makasa mokili na niveau nyama. Nako panzo machwa. Mairie, moi je te croyais une fille sage. Je te croyais une fille respectueuse. On s'est mêlé na babouzoba na âge plus âgé que moi. En plus, on mukolo nanga na yeba ngote. On mukolo nanga Mairie. Et tu viens te mêler de problèmes qui ne te regardent pas. Nako panzo elongi o ebingate. Non panzo mbanga Mairie. Nazoyo. Fais-moi confiance. Sois nazuyo, nako salwe loko moboe. Yo nzoka de yo mutu, na méchant na yo. Lumière IDM, soki lumière DM, eza ya yo Mairie. O salanga ba sambla, o kokolela na maboko nanga, tandis que tu fais des conneries. Keba nanga, ça ba jeter. Na sangisa no mobali te, to la no mobali sika mote. Na manozo lo kwa ndeko, lo kwa la sœur. En plus, o mukolo nanga, yo Mairie yo. Yo monanga na sina traîner da bangana na Paris. Yo monanga na sina tambole mo kabila nga tom, tuna na numo sesa oyebisa yo. Et loba indira la brésilienne. Mpoka la beta ka world. Tala yo, Mairie yo. Ça. O monanga na vande yo monanga misa na ngane tonda ka na mono ningo bano pesa ki pelekese yo. C'est pas mon problème ça. Soko za handicap na ndenge na yo. Na yebi yo te. Na yo ke la konde mwana mano yo ka mawana bi oh. Moi c'est bon yo ko le poani. Nzoka di hypocrite. Tu viens créer le faux compte hein? Pofinganga yo. Pofinganga ya solo wana. Talanga na France. Nga ça ba jeter. O moni ba José ba sa ko ba je. José na sa ko ba je. Na sali sakayo na ko ça jamais ba je. Sache-le que si j'ai envie de te retrouver Mairie identity na ko retrouver yo. Na ko retrouver yo na bo pété. Non ça ba jeter.
Yo tango bato wa finga tata bana nanga yo ko commento zo finga nga mairie. O veuve noire. Mais mon papa bana nanga na kabona depuis 2015. Bino nyoso boyebi. Ba document nyoso ezali. Na kabona tata bana nanga depuis 2015. Tango na lobaka nazali célibataire na bota na bala na bota na divorçant. Mais il était vivant papa bana ngai. Ils ont fait ça bino raison mon côté yo mairie d'identité yo. Hein? Filia da puta. Fala towa. Oye peno vandelinga yo bando finga nga yo. Na mono ndiko o langwa. Na mono ndire ki peleke sezo zwayo. Na mono ndiro ozo fala towa. Na mono ndire yo kale so pete. Ozo na bezo balala yo. Imbécile. Mary, non régler compte, non, t'inquiète pas. Au côté pena na panier nanga ya ba problème. Au côté, oyebi ka muta défendre na Paris ya bazate. Mary, nga na vandi na France, na vandi na Belgique te, na vandi na Londres te, na vandi wapi te. Ni Italie te, na vandi na Poto na France anga na yo, na zwa yo. Au moins ni système na ye nango suka se okozwa pays ki wapi na ko panza yo moto yo yebinga te no panzo se abasi o comprendre eloko na méchant nango muto abalangai akufi botika ye muto akufa na kimia ko botika muto akende na kimia eloko nini eleki kimia ezate mutu na divorce na ye asali bino nini na okiti se la bino moko na uti na mamingeni. Na uti na maminge no nyata. Yo muto zali taka. Yo muto ambisi ya kobabola kwa likayabu. Yo. Mary, yo ko finga na ba faux profil. O finga tata bana na nga obenga veuve noire. Yo. Mary. Oza hypocrite. Tali tata mba finga nga na benga na yo kelo mawa. Yo. Olikinga na mbanga to olikinga na ezasta olikinga na makasite. Mary yo. Oh, yo moninga na numba pata punya, moninga atiki mobali kuna yo lokoti, na landa kamibali te. Zo exemple na typique. Mibali nyoso yo landa ya baninga ba maître gauche droite, banani na landa kabangote na sa charisme. Na linga ka mobali mutute, na ko beta yo kitoko, fais-moi confiance. Place nyoso na mona yo bongama Mary, bongama. Et là, on a un kana nango parce que ezalaka bien na viso omoni ozalaka bien na mutu. Wa bien na mutu. Wa bien na mutu. Mais les gens ne comprennent pas. Allez, tu veux directement au dénigrer nga. O seke bembe ya tata banananga, meki na opanzo elongi. Na eso bien. Bongama na kopanza yo. Tu n'as pas d'honneur, hein? Tu n'as pas de malheur. Tu n'as bien qui est blanc no sako. O moninga, et l'autre le cas côté nga méchant même na famille na nga ba yebi angote. Oya ko saka na tata ba na nga, oya honoranga na vie. Na ko sale l'autre moko boy na vie na ya okopa na ngote. Na boy ko le bébélé, Mary, que ton âme repose en paix. Na yebso vérité. Que nous déposer déjà ma kambu. Tiens ngo déjà na mbila. Mengata ko seka tata banange bemba tata banange lali. Yo benga veuve noire. Tandis que ngana mutu to kabana depuis 2015. Tata bananga akufi na 2020. O fige bemba tata bananga no saso ba jete. No ko tiao ki yungulu. Non ningi sayo. Ngana na mutu te o ekiria mutu boina pona asate. Nazoya na makamna na ndenge na nga moko pe na ko vivre na ndenge na nga. O muta emilie nga, a emilie tata bana nga. Dango na vandi calme boye. Na lali, boza la calme. Je vais vous aider. Na kwede bino. C'est pas blanc nos sacs, ouais. Je ne rigole même pas avec vos gueules. Mary, ozu ya yo 12. Attends. Oh my God. Fake. Bino bo comprendre te, mutu mobo ya vana na e. Bino bo luka e. Boko sili sango.
boko sili sango. O na otanga. Mamingeni. Na ebiso deja. Kotanga akongo na babilo na ote. Koloba kakomo na ngate ngana to yebani te. Hypocrite. Hypocrite. Ebembe ya mamingeni. Yo ibate ngamu za méchant na yo kopona ngote. Yo mamingeni yo kobeta ngayo. Soto tele mingana yo kobeta makofi. Na nenga mabete mamingeni yo kobeta makofi. Sasa ba je hein. Sasa ba tu ba je. Na mito na zongi mabe makasi hein. Hypocrite. Yo ganga na kobosa na yo. Ngana kufe no le tata bana yo sala fête kuna. Zelat. Pourquoi na pe vienne un professeur Paul Sanga. So za ebongote, mobala ma wivin. So za bongote, na seka yo. Preuve ne ya ngwana moniza ba peso etu mobota akaba na bien te. Obota bana mabe makasi mamingeni. Obota bana bien te bana salite makasi. Bana moko mito esala raté. Yo mona ngaba na mito esala raté. Zala calme. Zala calme mamingeni. Na kwede yo. Nakwede yo makasi mamingeni. Yone mutoza promotrice ya ba problème on internet. Kobata mate na sima ba Bible. Mamingeni kobata mate na sima Bible. Oza diable en personne. Wa diable en personne. Mamingeni yo ngana ko lupe yo te. Ata na ofinga mususu zoba kizenya mère identité. Yone mutoza promotrice mamingeni. Ngana olinga batika ngai ngana ofara mamingeni no nyata yo. Nga batika ngana ofara no nyata yo mamingeni no panza yo. Oyebi combien de fois yo décevant na vie? Ese ngana mutu mokile ko finga ngabana nga. Na mutu mokile ko finga tata bana nga. O sala semblant ou comment? Yo. Zala calme. O continue ko kota na famille nanga, continue ko kota. No sisa na yo. Na la mutu pongi ebo mitu kusate famille nanga ese yebanga mutu nanga soki o ese beti boy boy ba bo comprendre vie sia zana tana toujours pause. Toujours pause. On dit toujours que la vie c'est mollo. Partir de zéro pour devenir héros. Non, ils m'ont pas vu venir, ils m'ont négligé. Ils ont voulu me noyer, mais ils m'ont appris l'apnée. Combien de fois j'ai été mise devant des défauts, jugée et condamnée tristement à cause de mes fautes. Mon Dieu, il les regardait de son collier de nez. Il a dit stop, tout doit changer. Et c'est déjà bouclé. Aux yeux du monde entier, mon doigt où a pété. Désormais tout le monde verra mon étoile briller. Dieu a parlé, qui peut contester? Hey, je dis ça pétait. Pour ma destinée, mon Dieu s'est levé. Terminé, je ne suis plus la risée du quartier. Dieu a parlé, qui peut stopper? Si tes souffrances sont mondiales, c'est que tes réussites seront mondiales. Les épreuves viennent en fonction des dimensions de ton bonheur. Il y aura toujours des gens pour tenter de te débattre. Hypocrisie et trahison pour brouiller ta vision. Donc que tu vis, tu n'as pas fini d'être éprouvé. Parfois même on te fait du mal avec le sourire en l'air. Ne sous-estime jamais ce que Dieu t'a donné.
faut bosser. C'est déjà bouclé. Aux yeux du monde entier, ton doigt ou à péter. Désormais, tout le monde verra ton étoile briller. Dieu a parlé, qui peut contester? Je dis ça péter. Pour ta destinée, ton Dieu s'est levé. Terminé, tu n'es plus la risée du quartier. Dieu a parlé, qui peut stopper? Il a tout le temps les yeux rivés sur toi. Ne perds pas espoir, faut croire en toi. Ne perds pas espoir, faut croire en toi. Tout le temps les yeux rivés sur toi. Ne perds pas espoir, faut croire en toi. Ne perds pas. Voilà. Donc, na pointé Batoumi Balé déjà. Na et on le connaît Poussani. Na côté vraiment tard. Mouta Obenganga. Rappelez-nga dans quelques minutes. Qu'est-ce que mairie? Nazalaka bien. Nazalaka bien na batu nyonso. Nazalaka hypocrite. Nazalaka bien na batu nyonso. Na solo la kabena nga mututa sala mutu mabe. Nazo kote la mutute. Na binga naza mwana matete. Na mwana kisensu. Na koli na matete. Papa nanga soma de bandaku na komi na kisensu. Donc na sa ba jeté. Awa yo muto lingo ya o la kisa. Fami nanga baza boy ngana otuna adresse na yo, okole na position nini, obota mo wapi, okote ekoli nini na koya. Parce que bino boyo linga bosa sabato ko ba je mo boy na internet ba je azikizaki net linda liki. Na mwana matete confirmé. Na poto na 3 diplômes. Confirmé. Donc, tango bino bozo yaka na babuzoba na bino. Botanga koma tata bana na nga lokolo bakbo komise camarade na bino. Natangi koma mamingeni. Natangi koma ya mairie. Na batu non continuer. Mais comme na linga pena audience eza ebelete. Na préféré na devar la. Na kitisa na muke. Na koya koye la batu mususu na sima. Parce que les gens ne comprennent pas. Likola tata la bana nga na ko boma mutu. Likola tata bana nga na ko panza mutu longi. Likola tata bananga, je vous jure. Ndenge bandi baloba si la tombe de Wam. Nako panza. Chantal yoza la calme, non yela yo. Chantal, au moins na la muki, on comprend le blano sa konenga ye, hein? Keba. Na tazo no kuto olo belange lote. Au moins tazo, olo belange lote. Na mutu moko mutu se beta déjà boye. Au salaire, nengo sekanga na matanga na la tata bananga. Au salaire, Chantal. Trésor a yebi azamo bali. Mais na banga trésor te, na ko banga trésor te ngabla no sako na banga kaete. Mais au salaire grave. So trésor muta accepta ko na ba bêtise. Ngana ko accepter na ba bêtise te. Na ko lia yo Chantal. Yo yeba kandate muto ya bala yo eza lokwa ndingo bota Travis na osoki mobutu soki tiseke soki nani o bota ye malamoko kutu ye kutu na bala yo te hein pose des mariages et des mariages ye na bala yo te menga ba balanga na kufeli tata bana nga yo bana osekanga veuve noire et puis le bake oh maman ba ujana chimene yo pe na oyela yo chimene t'inquiète pas non ça sabino ba jeter hein.
Nena zoye la bino no sangi sabino bito tuba tozana mkongo nanga. Nako panza bino. Non panza, je ne rigole même pas avec vos gueules. Hein. Je sais pas du tout apparemment ba no finga ngate na keno pa ça va soka masoka ba ya ba koko. On commence la formation aide-soignante. Nako laxo kebla no sako. Je vais te démonter pièce par pièce par pièce. Chiben, nana mecha moko bino ba comprendre ngote. Nana mecha mo makasi. Le muto akufi aleki mibali na bino nyonso na valeur. Il fit un licencié, un chef d'entreprise. Ce n'est pas n'importe qui. Nako panza bino ne bozana. Moko na moko batanga bino batela bino na ring. Nana mecha moko bo comprendre ngote. Nana mecha mo na vana calme na bi mais c'est pas possible. C'est quoi ce délire? Ba koko mo ba mama mo basala kinuma kala na poto. Ba lia bango ya se ya mabe na ndenge nyosto na ba likola ba former ba di ba lia bino. Et alors vous venez là? Bino kase na bossa na bino, na bossa ni bino te. Boni saka mai moko elala na vite na très dangereuse. Siko mutu so alinga tumbo na ngasi bakaka identité tata bana nga. Ah là nakola la bino coussé ata na si meuble. Non la bino coussé qui toko. Non tika mutu te. Chantal Bola avo benga mutu veuve noire Chantal, il est très zoba. Kizengi. Non comprendre te olala déjà na yaya na leki ba olala yo esika moko. Vous comprenez te? Soto wana vous comprenez ngote. Chantal Bola. Chantal parce que non comprendre yo te yo. Na episo na jije na degré nini zoba kizengi. Na go jije na degré nini. Chantal na ko beta yo. Vous comprenez? Non beta yo, nana mabe makasi méchant. Salaka ba fie no ezanga mutu na makolo zwaka no ba sola bitoki ya butoki ya ba biloko moko ko motu ya pampa ma ezanga kutu mutu na makolo. Chantal, poko na niveau na blandini il faut zala et beto ba nena ba ne ba mbula na bambula. Intellectuellement, tu n'es rien du tout, tu n'es qu'une conne, une pétasse. OK, ben la veuve noire. Non, la veuve noire, hein? Non, la veuve noire, Chantal Bola. Ngai nazali mutu na vana na mobale abalanga na bota na ye. Bana mi bale, il est très. Il faut pas m'en expliquer, on a mon pour comprendre. Pour na comment comprendre ngote, idiote, Chantal Bola. Na bala na bota na divorça. Na divorcé depuis 2015. Je viens de perdre le père de mes enfants. Je viens de perdre. Tala. Ta on a le bana uti ko perdre nde ye. Omoni ye. Na 2020. Yene na uti ko perdre. Omoni Chantal Bola. Mukoloko laksange loko nde na kotika yo kimia imbécile. Ebembe na yo. Oyoki. Nga batu baye sanga famille nga blani tika. Nga na tika. Mutaza ku humilier. Tata bana nga na tika ye na kotika yo te Chantal Bola. Nazana o mayele, zala mayele siko tumataba. Mutu nyosa okota na likamu ya nga na Chantal Bola. Na oyebisa bino na olupe bino te. Mutu tu na lobi boye, mutu nyoso. Oya okuta problème yanga na Chantal Bola. E bembe na yo Chantal Bola. Oyo kiango, mutu nyoso. O salaire yo ke benga veuve noire. O salaire yo ke finganga. Ola nde teni wana ya Gastonette wana ya kizengi wana. Ale mbana moko yo zolanda ye. Yo ngana to mona na Chantal Bola, tu m'arrives même pas la cheville. Chantal Bola on a présence hein. Moi c'est mon cas trokoto, moi c'est mon cas diamba, ya salité ya bosoto. Chantal Bola yo. Il est très. Ngana zo tangati awa na moni kama komi. Mi José Zela. Mijo, ok. Moni kama komi azo répondre faux compte Mijo. Ndumba nayebi yo te tikanga ok. O comprendre?
nazo tanga, non tanga, na tangaka, na misu ya komona, naza intellectuel, au salaire moko grave. Na vi ba lo bakaso mona muta lo ko na problème te ko na problème te. Omoni gaz mbisi mutatika kaiwe Chantal. Gaz mbisi mutatika ka parce que gaz mbisi aza muke lokola ya la takana XS. Ngama bulldozer abonné na vandi boye. Chantal bon nako vande la yo. Nako tumba yo Chantal, non ça so ba jeter. On comprend. Likolo na yo na ba buzoba muzusu na ba mamingeni ba toi se permettre ba finganga. On comprend. Si tu prends na ebiote, au final pendant 3 ans et demi. Yo gaze na nyana bossa nango, na ko bossa nango te. T'inquiète pas, na bombelio pe na pâte à modeler. T'inquiète pas. Je vais me la faire à ma façon. Chantal Bola. Na lala ki pongi na vanda na se hein. Tuna mukusa Gastonette. Tuna mukuse. Nese na bina on le tata ba na se. Mukona lo na ola muka rendez-vous. Chantal Bola. Tango tamula tala na sim. Tango tambola Chantal tala na sima. No pat no petele yo. Yo. Yem na mi bali nyoso yo bota na bango ko bana ordinati na suka. Oso so mo bala licencié. Oso bala mo bala chef d'entreprise yo. Idiote. Nako yo kanti na ko lingo sali memo hatata bananga. Non lingo sali memo hatata bananga. Imbécile. Ata ngane to kabona. Ata continue ba fina ye. Etali yote. Yo kebe nga batu ba veuve noire. Babe nga mutu veuve noire soki muta continue mobala kufi azena maboko na ebembe no nyama Chantal Bola. Oki. Lisoko poti nyama. Zoba. Banda yes moboye. Toro. Oye logo te. Ozo denade na lokwa litaka. Yo logo yo. Non peso litsola dada. Non c'est ça va jeter. C'est ça va tout musu ba jeter. Non c'est ça va jeter Chantal Bola. Comprendre? C'est la kimia. C'est la pio. Non bête lo moboye. O comprendre nangote. Zani sidi malinda li ke tourne za tourna yo. Et anango li kabute ngana sangani to nani non. Non bête lo moboye. Non, il faut que ton âme repose en paix, Chantal Bola. Pour na tata banangai. Non, il faut yango. Et puis, non, ça, il faut blague. Tu verras toi-même. Mouta linga kota. Na guerre, na Chantal Bola. Pour Chantal Bola, na ba guerre rebelle. Yo mouto lingo kota. Na ko sala eloko moboye. O ko pa nangote modèle na ko salisa yo. Modèle na otala taille na yo na ko dévouer yo. Na mobile na yo. Na ninga zoka ba train. Mama. Oko picle. Na ko pumuso lo kwa litanka. Nga ça ba jeter. Nga na France. Nga na place moussoute. Na na HLM. Tout le monde a vu que blanc au soka va na blanc. Mais nil. Chantal Bola na besoin. On a mon yo. Je vais te faire plaisir. Je vais niquer ta race. Tu vas rien comprendre. Je vais niquer ta race. C'est le nom de Wam, c'est na combo ya tata bana nga na ko nike o ras na yo. Na lo bango ya black te. Tako yo yebite likola kuita diamba ozo finga tata bana nga na ko nike o ras na yo, tu vas rien comprendre. Na sina déposer makamunyoso na ko beta yo kitoko. Na bilobe, na liboko yo ke da ko kata soki mama nzambe zoba kizengi. Baninga bakena kuta ata na monto mobwe. Au fond, on a 20 000 euros. Au fond, on a terrain VIP luxe. Il y a des fonds, on a terrain, il y a 3 euros. Imbécile, non, yama. Yo, qu'est-ce qu'on a kolanda yo? Zoba kise. Yo, zala. Zala wana na kwede yo. Idiote. Na kwede yo très bien. Chata bonate o mpanzi. Mère identité na ici. Tala yo. Mokusa Gastonette. Non seko. Non seko e bele makasi. Oyebi ke na ke mafumbe. Oyebi ke na mutete la. Oyebi ango. Naza 100% mutete la.
Mukusa Gastonette, Zoba. Oze teni lo kwa lituka. Fodio moboy. Na ebi ota? O kontatanga en internet, oui ou non? O kontatanga en internet, na yebi yote. Na mona yote. Yo dose na yo, no bimisa tout. Salaire na bato muso, monengo sili. Okomota la mano ba 2 vies, ba 3 vies. Nako fudo te. Gastonette na lobby. Eteni, te ya kovadis. Ezanga blano sako, na esako na bi. Ta kozo continue na koma na ngonu yo vi na ngata niske na sala wa mabete. Oko sila loko munga na kati ya mai. Omonengo silite. Omonengo silite. Na opeso valeur te na rappele yo. Na loba na yo. Eteni. Oza pene eteni ko. Oza pema. Oh nzambe. Eteni boye. Eteni non. Oui ou non? Oza eteni. Lituka. Na eso nabi na sala yo eloko ya mabete. Mais quand tu vas continuer au koselanga makambo d'internet. Oko continuer. J'ai posé la ba vie. Ozo moi 1000 vies, moi 2000, moi 3000. Na kombo na nga blandi sako. Nga na ake mafumbe. Na di hoka. Na loba na yo. Na di hoka. Na loba internet mo mabayoka. Na di hoka. Oyoka likamute. Oyoka terme na ngote. Omonengo sili. Boke ni kotala ba mion na ye. Eteni. Boke etala eteni te mion na ye. Ana combien? Oh my God. Eteni. Omoni niveau komi? Omoni niveau sili. Nakoya na dossier no kala mingi te. T'inquiète. Yona mamingeni no. Ela bino ba dossier mi balé. Bo s'inquiéter ta. No régler bino na facilité. Na facilité nyonso. Nga na eko défendre mémoire ami ya tata bananga. Déjà quand on a mwasi lo kwa blani no sako telemisa yi. Mamingeni oleki nga ni lote. Mamingeni na lobaka ngope na continuaka. Toko telema mosa telemi yo po telemi. O sa tike différence eza. Oko sali tata bananga te. O sali erreur sous plus grave. O sali erreur makasi. Te ya mutu no bozala kana eko. Na kene wapi. Na la sabino déjà ba kao debout. Na kene wapi. Bo continuer. Na méchant mabe makasi. Pour l'instant, nazongi na internet, hein? Mais na yé ko régler bino ba compte. Bino batu, bozo finga tata bananga. Molimo na epe mana kimia. Mutotele melanga azata. Je m'appelle Blandine Sako et je resterai toujours la tête et non la queue. Nakobanda kotia bino mulunge. Nobanda bino panzi likolo. Boleki on l'autre, hein? Bona nini? Babanda esi. Basongo tobo. Tabasi batona ba poti da misu ba fia bien te. Ba fia salité makasi. Loko ba Chantal bola illettré. Fia zoba ya kizengi. Azoyi batakende wapi azonga wapi. Chantal, ofinga pana 3 ans kasi na ngana yamba yo. Oh, mama. Oh, na camarade mutute.
lokolo finga nga tango na olela tata bana nga na se Chantal Bolo bakisa masumu na oti kote na oti kote na koti kayote botangela nga batonga na lalisa deja bakawote s'il vous plaît batonga na lalisa batu bakawonga yo tangela bango buzoba ni nango ko mijondumba yo gati nini na banga kamutu te Chantal Bolo ngana na sina bimisa deja chéri ala na ya na leki oh kuna chimene alala deja basiba sabola le babudo keto pete yo kanti nini boniko na lalisa bino bakao makasi je ne rigole même pas avec vos gueules hello nini yo ko prouver ngani oya zo kene ko zo ba capti de kapiuku blan no sako chimene na bosa ni yote na cocktail pe na nzungu moko ya munene o ngana na so deja kao na zo mutu alala ya boti so meja internet wo yo zo mutu wapi yo so zo mobile alala o blan no sako alala blan no sako ba moko dada tala Mary yo finganga na moni message na yo Mary soki yo lingo benganga pona telo na se na defenda yo ebele Mary identity na defenda yo trop na peso ba conseil comme une personne tozaba na poto tokoli na poto olekinga na esprit te Mary identity olekinga na esprit te na esprit ma krasi na amona mabe et tu ko pété na ko pété le fois 10 000 fois non lumière de meza ya nani ne te défends pas lumière de meza ya nani Mère identité et quoi ça l'opacité et quoi ça l'opacité on a opé qui sont na bi ko kende makama John te yo kaki yango basala ki on est tricage. Alors vas-y, mais ko ya ko salir mémoire ya tata bana ngati. Ça c'est moi. Soko bokola na mibali bino na bino je m'en tape, j'en ai rien à foutre. Mais ko ya ko salir mémoire ya tata bana ngaite. Logo la Chantal Bola illettré. Chantal na pese loko moko na vie. Nazo yela yo. Chantal no yela, fais-moi confiance. No yela yo. Ngana mutu moko yo vandela bato yo nso internet na ko beta yo kibota. Vana ka calme. Il est très zoba ya Chantal Bola. Mary, ça sert à rien de m'envoyer des messages. Ça sert à rien continue à avoir un message té. Continue à ngoté. Ça vaut pas la peine. Ero non kene makamna mususu. Soko yoka kinga, on va se confronter dans la bêtise au thé, Chantal Bola va entraîner yo. On va ko tangote. Etali yo. Voilà donc, merci beaucoup, to Natiki Bino. Nana ba dossier etika linga. Eza Chantal Bola. Eza Chantal. Chantal tanga fait nga fève noire. Ngana okene tina suka. Tant que Chantal Bola na beti yena nute, molimo na eva na kimiati. Chantal Bola il faut na beta e bien pona zala kitoko. Mutayo kakatita maïfsa kayemba bi batumi bale abala mutu bakabona déjà depuis 2015. Yo ke benga veuve no bando finga molimo atata bananga Chantal Bola. Na ko baka yo. Na otongolo ya otongola Chantal Bola imbécile na yo. Moi ça azana e complexe ya mabela la sa mabeli. Chantal na nango na poitrine ngai kuna sasa ba jeter. Na poitrine et vanda bien. Le quoi mutamelisa le quoi mutamelisa te. T'inquiète. Et vanda nga poitrine ngai la te. To kene na yo okati
Omoni yo koka kutuko kata kupete Chantal Bola. Okoka te. Makolo bien te. Moi si c'est le petit 48 ou 44 ou 45. Moi na moi si mon ba. 44 ou 45. T'as la pointure. Makolo beta boye. Bon on a to bana. Na ko betonde. Fais-moi confiance non beto ayo. Non beto bien Chantal Bola, non beto kitoko. T'inquiète pas. Na ozwayo. Siko mutu na yo nani komo na yena ni trésor soki nani trésor nani trésor la trésor soki nani wana asa l'erreur te ngana mona français ngana yo to na poto ngana France na France le quoi yo à quelques minutes asa l'erreur te poso ka asa l'erreur à côté makam na biso place on a ko tombola siko baleki na tala ba kingwa minene bana weshi ya ville Momble bako nyata bino na ebisi bino guerre yo nena lale bino pongi na yo na mobile na yo soki likangu na yo na ite na pesa bango poni na pesa likangu katula sof na yo parce que yo soko pesa le sokote moi mutaza no bien azate t'inquiète pas na yeli bino ne Chantal no sa bino sur vidéo te no se la Chantal no se sur vidéo te jour vidéo ko bima ezali jour réaction na ngabla no sa kweza lokolo sali mémoire tata banana nga lokolo yena makamba tata banana nga Chantal kane omona ngambinga mwasi na telema boy omoninga na telema tala na telema kangabla no sako tala na telema ka kane omona mwana mwasi a telema mbinga mwasi boy na konyata yo na o tracer yo non tracé au Chantal Bola zoba kizengi. Au salaire hein, il fallait pas qu'on t'en kananga. Au salaire o bana ko finga tata bananga. Yo bi o ya sala na vinanga. O bi on bali wana makamasa na vinanga. O yebe o tole mi pe o commode na yo mi bali kombe yo bota na bango ba sala on intala on na expliquer na nous il est trop. Zoba kizengi a Chantal Bola. Yo mi bali yo botana bango babala yo ba peso ta leye toyo est-ce que ba peso bazo na considération ba kangele ata lo pangu yo zoba yo so kanzo ne na okotela ngana sana gopa mutute neso ke ngana mona matete tango nyati oni britannique oye na guerre okosilisa yango na mwana matete oni brita ça veut dire que ngana tika kalikangu te so moninga na lali pongi ko tungisa ngate yo kansa na lali pongi tongo finga tata bana ngana tika okimia non je vais niquer ta race bordel lokola yo non niquer race no kitoko tala ngana to na France ngana Belgique te nana Allemagne nana Suisse te nana London te Chantal, oyebi kebla no sako, demande les gens. Je vais te récupérer mon gana le quoi va magite hein. Nako tracer yo modèle on gana beta yo. Non sepelisa yo. Mbesi no nyama. Ta mona moi c'est bon boy kwiti. Moi ça diambe a mo boy, moi ça bien te, moi ça sola bitu ya mutoki, moi ça posola poti. Na sa masoko asokola be bien te, moi ça salite makasi. Mutoko Chantal Bola. Yo. Kota lobe makolo lokola mwana mobali poeti lokola mwana mibali yo ta moi ça za SDF au sans domicile fixe yo tu viens te comparer avec moi tu viens te comparer avec moi ba tout ça batali yo batali nga ba comprendre qui est stable et qui n'est pas stable aux instabilité totale ba la lokola mbuma diamba yo mbesi no nyama yo Chantal balana likola nyama diama mosa kwiti ayeba kata afongola makole pa nani zoba kizengi yo kene ko finga ebembe ya tata bananga yo finga ebembe ya tata bananga hein yo finga ebembe ya tata bananga yo imbécile. Je vais te régler ton problème. Non, Alexa, que tout tenter, hein. Pour nasina nyata internet. Internet est venu à ma boko nanga. Na lalisa batu ba kao. Na regla batu ba problème. Ngasa na vani mutu kusin.
Tono ye la yo na vandele o kusebo na vandele o tatami. Kande na vandi boy. Na komoti a boy. Yeba ke na yeli yo mubimba. Au salaire est grave. Ok, good night. Monica Makambo, bye bye. Nangibilo mingi, bozala bien. Donc, tobengani balasima. Molimo ya tata bananga ikozala salite likolo ya bazoba. Loko ba mamingeni na ba Chantal Bola, imbécile na bango. Bibembe na bango. Ne teni ya Gastonette wana na kene wapi. Gastonette. Na ko fula ite. Na fula na pakse sous ma devi 3 vies. Et si maté. Bisous, bye. Na ngibino minki. Merci. Na ko bundela molimo atata bana na ngati na suka. Abala ngai abota nanga. Ata bali na ya sala vine mususu likambute. Mais nazali mama bana na ya liboso na lobi ya liboso. Donc mutunyo sazala ala kelele. Non yela surtout Chantal Bola. Et bembe na nya mokufa imbécile.